Télévision, la chaîne de la diaspora. ED Télévision, la chaîne de la diaspora. Moko ya ba artiste oyo boyebi Joua role moko boye esepelisaka biso ba aventure na. Nga joua kosepela nango. Ah na sepela nango vraiment makasi. Soki azoleka na. Papa moko malamu a travaillaka pe kitoko. Bidi bidi aza bien aza gentil. ED Télévision, la chaîne de la diaspora. ED Télévision, la chaîne de la Bon dia. Bon dia. Tokoyeba kombo? Kombo na mama Eve. Mama toza na posa toyeba kaka à propos ya bidi bidi ndenge ajoua kosepela nango. Ah nasepela nango vraiment makasi. Osepelaka nango makasi po tellement aza ndeko no ya kimbele okoma. Te nasepela nango à part ndeko na ngai nasepelaka ne vraiment asala théâtre kitoko donc asekisaka kaka bato na bana na ngai donc kitoko kaka ajoua elengi. Message nini oko lancer po na ye po ba bike mutu aza na mabe na aza na malamu na ye eloko nini oyo bidi bidi asalaka te oyo ozalaka na posa asala po azwa ata correction na sima. Vraiment ndenge asalaka asalaka malamu asalaka kitoko asepelisaka nga donc abakisa lisusu lokola po surtout na cote oyo asalaka vraiment alobaka abwakaka kizombo en tout cas vraiment asepelisaka asalaka theatre kitoko makasi koleka. Merci beaucoup. Amen. Ouais, tomoni papa na biso pe azoya toyebi que oza pressé pena tona posa to déranger moke bon dia. Bon dia. Tokoyeba kombo? Kombo na ngai Elias Americano. Papa Elias, toza na posa toyeba à propos ya Bidi Bidi ndenge asalaka théâtre na ye, ndenge ajoua kosepela. Bidi Bidi wa théâtre. Wa théâtre. Bon, nasepelaka ne makasi ajoua rôle moko boye esepelisaka biso ba aventure na asalaka donc esalaka bien mpenza. Ba aventure ya Bidi Bidi esepelisaka yo, message nini oko lancer pona? Bon, message na encourager bango kaka donc initiative na bango ezala bien ekende liboso donc bazala na ensemble basala mosala na bango mpe ekende susu bien makasi. Ouais, merci beaucoup pour la temps. Merci. Ouais, ndeko na biso bon dia. Ya bon dia. Tozotambwisa kaka micro ya koyeba à propos ya Bidi Bidi ndenge avivaka na bino koto. Te Bidi Bidi aza jeune moko boye tozalaka na ye a bien en tout cas aza motu oyo soki azoleka namoni bato azangisaka mbote te. Bidi Bidi azangisaka mbote te. Bon ndenge ajouaka na théâtre osepelaka oyo osepelaka te? Bon Bidi Bidi nde ajouaka na théâtre en tout cas nasepelaka makasi. Ajouaka ma très bien, ajouaka ndeti oyo ma ndeti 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 mpo na ngai ndeti ngai nalingelaka ndeti ye ajouaka. Message nini okolancer mpo na ye? Bon message nakolancer mpo na ye en tout cas abose nde trop travail nde eleka mingi mpo aza na talent, talent soki aza nango wana ezosenga nini atravaille mingi abeta akema ba wall likolo. On comprend, il faut travailler mingi. Merci beaucoup, c'est une opinion. Yeah, merci. Bon dia maman. Bon dia. Tokoyeba kombo? Ma Doudou. Maman, toi na posa toyeba kaka à propos ya artiste na biso Bidi Bidi. Pa Bidi Bidi, aza papa moko malamu, a travailla pe kitoko. So natali théâtre na ye na sepela mingi po a travailla ma bien. Aza papa moko bien vraiment. Donc bino sibolo baka a travaillera bien, a travaillera bien mais balobi ke mutu pe azanga mabe te. Mabe nini oyo omonaka papa na biso Bidi Bidi ameka pe ko changer améliorer eloko wana. Onga ndinga sala théâtre ni ngalo na mona na ngai na mabe te. So na moni na mabe na oloba mais comme na mona mabe te moyen na loba eza te. Ouais, merci. Po a travailler ma bien, très bien vraiment to sepelaka. Ndenge nini afandaka na bino koto? Te afandaka ma bien asolola kitoko makasi. Merci beaucoup maman. Merci papa. Ouais, tokobona réception ya Flat Hotel na biso Medagli. Maman na biso bon dia. Ya bon dia ça. Maman toi na posa toyebaka à propos ya artiste na biso Bidi Bidi. Ah Bidi Bidi aza bien, aza gentil. Aza na komikitisa makasi ti tosepelaka ne vraiment makasi. Ndenge ayaka mwa ba desordre ezalaka te, kende ezalaki artiste place ya basi ebele koya koluka luka. Te ye kotwana vraiment nalongolaka ye vraiment na makambo wana azala yango te. Ye vraiment te asambelaka vraiment. Ba motiver kaka na mwa liloba moko. Ya nalingi ka Bidi Bidi ka ndenge ozalaka nalingi ka continuer ka bongo Nzambe atombola yo parce que Bible ebiso omikitisi Nzambe nde atombolaka amikitisa ka Nzambe atombola osala lisusu ya bien makasi. Ouais, merci beaucoup. Ya de rien. Ouais, toti kolanda bon maman na biso ati ko témoigner kaka artiste vie artiste ndenge atambolaka babiki artiste atambolaka ne bien tozo continuer kotambwisa micro baladeur na biso. Merci beaucoup balandi. Ouais. Ouais, bandeko ya bolandi, bonjour fidèle téléspectateur EDTV, chaîne bino ya limesano. Toye bongo lelo na kati ya Kazenga, précisément au Jaenda wana oyo toza bongo na Medacline na Flat Hotel na bino boyebi. Toyoko koluka moko ya ba artiste oyo boyebi acartonna, mais absence na ye bana kini baleli. Toyoko koyeba lelo ki artiste yango aza bongo na mboka ya Luanda. Toye koluka ye, totambusa image bino moko bomona artiste yango eza nani oyo tokoluka lelo na ntongo ya lelo. Totambola, tozokóma na porte, tozotoke, tokota na kati. Ouais, awa tokomba deya na portail, tozotoke toyeba artiste aza. Bon dia, bon dia. Papa, tozoluka artiste moko, aza artiste Bidibidi. Ye akozala, azali. Aza na kati? Aza na kati. Tokomona sikoyo. Bokomona. Accompagne biso. ED Télévision, la chaîne de la diaspora. ED Télévision, la chaîne de la diaspora. Tokoma wana, tozokende bongo tokutana na artiste na biso po eza koli vila na Lwanda. Yo moko ebi makambo nga yango oyo totambusaka baimage nde bolingaka. Alex Fumonsi, hymne national. Toza bongo, tozoluka artiste na biso. Papa, koleka mpena. Donc tozotambola ah, toza bongo na Flat Hotel Medagli, esika baprêtre ebele bayaka mpe kopase babutu na bango. Tokomi. Ouais, bandeko balandi, bauti kolanda interview, bandeko na biso bati koloba. Toa bon de retour na plateau na biso po eza Bidibidi. Toa na posa toyeba propre nom ya président. Ah bon, kombo na nga Jacob Bibili wana ya komba théâtre kamangwa oyo mutu apesa ngo. Okoki kombo na ye propre nom eza bongo Jacob Bidibidi ana mangwa moto apesa ye. Bandeko balandi, toza mona président Bidi babi émission o vérité polele polele, eloko ya kobomba eza te. Mais tokamwe, otiki kini, obandone misala no ebele mpo oya na Lwanda. Oyo koluka nini na Lwanda? Misala oyo na ndasala na kini awa mpe ezali te. Nasalaka bokoko awa ezali, nasalaka coiffeur awa ezali, naza bachapa awa mpe ezali, naza nasa na comédie awa mpe ezali, donc tout nasala. Mpo biso toyebi ke Lwanda eza cimetière ya baartiste. Ntango ndimi otika Congo, bato ebele bazoluka na Congo. Bilibili akenda wapi na banzonzingi, biloko ebele, bana Poto, bana Lwanda, bana monde entier bamesana kolanda yo. Président, omonanaka su te. Ntango oye Lwanda, omoni te ke okoki mpe komikunda? Bon, wana ezalaka Lwanda kala, mpo kala na Lwanda bacomédien bazalaka mingi te. Ok, bato basimbi Congo mpenza na bastar eza plupart bazombo, oza comprendre? Ah, donc bazombo nde basimbi Congo, mpo Congo wana etongama mpa Bangolais. Bangolais batonga Congo, mpo premier Congo da totile eza Mbanza Congo. Ye moto abimisa Bacongolais, abimisa Bacongolais Brazzaville, abimisa Bagabonais, donc c'est comme ça. Bon, toyebi ke Lwanda eza pont mingimingi ya baartiste bayaka. Soki aye Lwanda, après mikolo eleka, o artiste ana akenda nede ya Poto, toyebi te. Bidibidi oyo mpe nde bandeko na biso bayaka, après okoleka non, okoke Poto okoma. Bon, soki Poto, nga kutu mpo na Lwanda te, na nga kendela ngo na Kini. Mais wana ya bamboka mo ofutika nyonga miso ye, mais nde na boye nazongi nde na mboka na nga Ngola. Ozongi na mboka no, tomoni yo oza na alliance na mosapi. Toyebi te, oye osali divorce na mama na biso mpo oyebwe yo moko, tomoni ni mwana ni mwasi. Te, so otali baolga mbambi baa na divorce, baza na alliance te. Me nga lokola eza seke libala ekufa te, ezali se tokabwanaki bien, yango moni naza na alliance na maboko, tokomonana kaka. Avant tocontinue, on a profité, napesi Gilles Makaya mbote, do na Monika, mama ya bana ebele, vie na nga Alex Fumunti, hymne national. Ouais, ya Wili Musheni, code ya mboka. Toza bon, président Bibi, to na posa toyeba parcours na yo, obanda wapi to obima no kaka yo moko ndenge ndenge? Bon, kobima ndenge ndenge eya mwa mpasi, eza nango mpe, me eyaka mpasi, esengaka babimisa yo. Yo mpe nde oza boye, mutu moto abranche yo mpo bima. Eza mpena bongo, mais ekesala mpe président no abimisa o plaisir osite mpe komona ata na média, ekesala mpe place aza. Epekisami kutu te. Donc moto ya liboso abimisa ngai na monde ya théâtre boye, alakisi nga, abandi olakisa nga théâtre, ezali nango ya makila, mais mpo na bando osala yango boye, beau-frère na Roger Lowa pa oza mbote, amemi nga mpa masa na ye sans faute. Sans faute wana Jean Robert aa na Poto na minute oyo. Ye nde moto amema ngai pa maître pai na Nouvelle Oyenge. Kuna pai tozalaka ensemble na ba Mundweri, Besobe, ba Moyindo, ba Ibakata. Bon, tozalaka ensemble na ba Papa Tsaka, ba Willy Mambu. Apatsa wana toye kokabwana, ba yo moyebi deja panzana panzana. Panzani tosali le dio na ba Papa Tsaka, la nga atikala moke pa mete pai nalandi bango, to continuer le dio. Willy Mambo abenda na sali so wenge na ye biso totikali topanzi mpe kaka bakombo yango biso komi les abeilles ti lelo na voyage nazongi Angola donc na kombo ya les abeilles donc pa papa tsaka. Wana obima bongo oyebi ke theatre ezalaki ya makila mais bana kin bayebi ke bidi bidi ba contrat ya ba kisi oyo asimbaka esili yango omoni donc okima no na Luanda ke osila na kati ya kin ekesala yo soni makasi donc toyebi te bili bili lelo oconfirme bana kin ke eyaka kisi ba contrat osignaki esili yango okimi no okimi no monde ya theatre oko te contrat kisi kutu te kisi na ngai ekosila te Nga aza na kisi ya Simon Kimbangu esila ndeni donc po esila fo kimbangisi ekufa soki kimbangisi ekufi te c'est que kisi na nga eza kaka donc kisi na nga mayi ya nkamba mabele ya nkamba nakenda ma nkamba batie nga liboko bapamboli na mandefu oyo esalaka theatre na maloba na ngai donc babi fo ke liboso ya bilibili ya munene theatre ya te fo nasalela yango kaka na Congo na Congo mosala theatre eza ya kobeba Oyo bazangi mboka kokende yango bavandi kuna mpo mboka na bango. Nga natali malamu naye na mboka na nga, yango nazongi na na mboka na nga na kosala mosala na nga. To toyebaka pe te. Biso toyebi ke bidi bidi ozalaka congolais. Lelo oyo ko ko apprendre biso ke ozalaka angolais. Ongo oloba nini? Ngai ata naleki na miso ya rtnc pa mami lela atuna ngai yo kikongo oloba ya mboka nini ngabi ya damba na muzombo Donc nga abomba identite na nga te. Pe bazombo baza ebele kuna na Congo. Sona bina ndu cite bango baze ka ebele. Bazombo baza ebele na Congo toyebi yango. Président Bidi Bidi lelo oza na biso toza na posa toyeba. Donc inspiration wana ewuta wapi omipesa kombo ya Bidi Bidi to eza na mutu moko boye a surnomme kombo wana. Eh, nauti oloba yango apotia eka te. Kombo ya Bidi Bidi mutu apesa nga yango Mangwawu Layi Layi. Ah ouais ouais. Ah donc azwa a s'inspira yango na film moto anda atala ero ayo no obotami te Beck Rongens. Ya ba robot mwa mikuse bazala mibale boye. Ya ba samba yo bili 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 bili. Ah ba baminga pe kombo wana. Nga nakanisi kuku ke ozwa kombo ya papa na biso Catcheur moko boye anda pe ko regner mingi na rdc bato oyo bayebi ye bayebi nga nakanisi a partir ya catcheur wana yango yo ozwaka kombo wana olata. Bon nga pe nasala musala wana nazala pe catcheur mais nazwa kombo wana ya wana te ebima na kati ya ya film wana ye pe catcheur wana azwa kombo wana na film wana kaka. Donc ozalaka sous catcheur oyo kokima catcheur ki catcheur kisi donc elekaki Kuna ebele. akima kisi. Okimaka kisi. Oyo abima catcheur akima kisi. Donc eza nde kaka tolobaka ke ngando Akimi mbula azongi nde na ebale donc asali nde eloko te akimi monde ya catch aye nde lisusu na theatre so place kisi ebele so evandaka. Bon na theatre kisi ata eza ebele mais musala nde na nzoto faut ezala toza na batu pe tosala bango spectacle baa na kisi toke pe spectacle baboyi ye mais biso awa tozanga kisi basepeli na biso ozomona te mamu nazala nanga na sans kisi. Tokomi komata penza na masolo na biso fidèle telespectateur Eddy TV toza bongo na bino ba image bidi bidi bolukaka yeyo president babi tango boyaki Luanda boyaki groupe ebele toyaki ko remarquer eloko moko baninga bazongaki bidi bidi oboyaki kozonga ezalaki nini oyo ekontesaki na bino? Te na yaka yaka na zonga na yaka yaka na zonga mais tour oyo na ye tellement famille nionso ezala awa problème ekokweya baluka bibi aya koloba kinzonzi na Luanda musika msusu pe naluki visa nazui te moyen naya koloba kinzonzi eza te msusu likambo ya na kin bandeko balongwa awa na Luanda bakende kin balanda problème wana msusu epesi compte etat bazui moyen te Esimbi te yango esengi nga naya Luanda po na koniola na mamba bana kasi ba leki ba yaya tout nga moko chef de famille. Yo moko chef de famille balobi ke nde boyaki bongo boyaki ba artiste ebele boyaki na ba papa makaya balobi ke bidi bidi bobebanaki na papa makaya collegue no toyebi bozalaka tout le temps boye kobebana nde pona mbongo na Luanda mbongo yango bapesa ye bino Ba millions oyo esali kaka ke bokabwana ki amitie na bino ekufa. Bon, wana ye mosusu ba ba lesondi ya Luanda. Nga wana makaya tokobeba te po toa nanu camarade ya coupe. Balabala moko nga na ye. Tata bango na noko na biso baleki ba master. Nga pe na ye tokoli nzela moko. Na nga vie na ye. Mais tokoli nzela moko ti ye moto abanda théâtre liboso na ngai. Après sima nga pe na bandi to continue. Biso baye pe tokoti ba nzonzing toyebani pe mbala moko. Okomi komema biso soko mwa moke na polemique. Awa obengi ye petit, ntango ya koyoka ke bilibili obengi ye petit, est ce que crée mwa guerre moko te na kati? Eke e crée guerre te po a petit na ngai ayebi yango. Abenga ngai Yakobo. Abenga yango pamba te Yakobo. Donc nga na sozi ba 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 esai sai besobe ba vie de loin ba sundiata ba pakalo wana so baleki na ngai. Bango nyonso wana baleki. Ba petit na mokona akozala akozala te maza bilali pa koba papa tsakala bon na na ba tito pe mosusu ba sombo o batika na se eloko te. Vie na nga Alain Visor mokonzi ya kikolo vie ya JC toza bongo to continuer Adolphe Mukeba Tshila-Mwina papa bana ebele yo nde moto osimbi masolo ya diamant na Angola vie na nga Héritier Mvuama na Chicongolaise mofinuku ya Chicongolaise toza bongo na yo papa. Héritier Mvuama wana mwana pa na ngai. Héritier Mvuama mwana epa na Héritier Mvuama. Bango tozosala ne ba footing tokima ne bambangu tobeta ne babale donc tata ya bango. Merci beaucoup Gilles Maswa toza bongo na yo nabosani te groupe União na Luanda président Nina toza bongo mama na biso ya palais na biso mbote mama na Junior Nina bambote ebele ya trop président Bilibili lelo se balobi ke otangela biso 5 artistes ya comédien oyo obangaka oyo eza ke soki okepe nzonzingi moko bokuti ba artistes yana baza wana donc okoti mwa nzoto malili moko kobanga moko boye 5 artistes kaka ya pamba nayebi ba collègue na yo ba vie na yo ba petit na yo oyo mpenza donc orespectaka na mosala quoi. Question no eza mwa mopanzi oyo nabangaka foloba oyo yo sepela na bango yo oyebi oyo nga abangaka. Oyo ezalaka mpenza ke soki oke mpenza na tournage okuti bango donc mwa nzoto mpenza esali mwa malili quoi, c'est notre travaux donc omona donc orespectaka bango mpenza na travaux quoi. Donc ngai sikoyo ba acteur comédien surtout ba ma oyo génération na biso boye oyo apesaka nzoto malili aza te toyebani o comprendre nde tojouaka bo na scène eza biloko mosusu neti exemple nga aza na scène tojoue papapapapa video aza libanda te ya bilibili bete eloko oyo tata nabeti yango ere ebima bobobi eh, bilibi ada nzeta eloko abeti video akozala na scène be sundiata ah sundiata bete eloko oyo ah video bete eloko oyo na place oyo fo so bete eloko esala bien ameki yango nda ere ebima ah bilibi video eza aza ba création MC wuti pa na ngai MC wuti pa makaya tozwa bongo. Question na ngai eza nango nakozala na scène na na tito donc so oza na tito faut se étouffer po eloko nyonso yo obwaka fa ya mbango osanti makoti yo patsakala osanti makoti yo est-ce tozalaka na ba Willy Mambu donc Willy Mambu toyebana makasi ozwi susu vie de loin makaya sundiata ozompa ata bilali donc osanti ke faut bazaka ebele bapululu babuyibuyi donc faut okota kaka. Donc boza mpena tellement ebele baartiste oyo papa na biso bidibidi auti kondima champion Trofada nabosani yo te yo nde moto oza na ceinture ya catch ya Angola champion na biso respect ebele ko chapeau maître Zombi de Kibambi babi groupe Union en forme toza na bino tina likolo champion maboko tomo ah champion Dingo eso bapesi yo mbote wana ya mbote oti pa président na biso bidibidi Dingo ya Angola Edingo d'Angola wana bakolege na biso ya mosala onse tozala kala ouais. Donc Edingo d'Angola bakolege na biso bango bazalaka bachauffeur biso toyekolaki chauffeur nsima na bango après catch balit catch bango babimi bakache nga na boyi yango naboyi nakobima kache. Ouais, tozokontinue bongo na masolo na biso nabosani mpe te lina lisasi napesi yo mbote mama zena mama ya bana ebele babi bakomelaka libele sukasuka maître alleluya cap nina toza na yo mpena bongo tozokontinue na masolo na biso na président bilibili président bayebisi biso ke ofongoli groupe na Angola. Bon ya lokuta masolo kaka babe elobi eh. Nanu te en tout cas, nanu nafongoli groupe te. Mais tellement naza muzombo, naza angolais, ba feti ya ba gouverne donc bomona ngai plus tard. Eh, navandisa na langue evanda bosepela. Langue evanda nanu nabosani te napesi mbote pa Corneille na Katala papa na Junior Corneille toza pena bo tomoni bebe na biso tosepeli makasi presa bili bili babi okendaki wige owumeli makasi toyebi te eloko nini ekangaki presa na biso na kati ya wige po bato mosusu balobi ke okendaki na wige okendaki kofongola groupe bato mosusu balobi ke okimaki okoluka document na wige toyebi te verite eza nini. Bon ezali biso oza oka basoda soki oke kote mo boye nakendaki wige naenda aluka document kosala kozwa document na Luanda nga mukongo nayebi kikongo na, na muzombo fo nakende na village natal po ezala na kilo ya billet yango mona nakendaki ti ba makela na makela kuna eh, sœur na Valentine eh, abendeli nga mwa 15 hectares tracteur pa balula ye deja mwa ntango lona epesami mabe mvula mavwanga nabimi wige wige wana damba je Vie na nga Serge Ibuka papa na Sabina na Lionel alobaki mokolo koyambela nga bidi bidi po artiste atikaka bilembo se toyambi musicien na plateau akoyemba se toyambi artiste comédien akosepelisa ba fan oyo bazotala ye oyo balingaka ye na mwa comédie na baoyo mpe balingaka ko te à partir kosala comédie ekokosala mpe obenda mpe akoma mpe fan na yo. Bon omoni question atuni ata nasali nanga comédie te me bayebi ke asekisaka bato me lokola eza mpo kaka naza comédien mpo so nazalaki soda soki obisala eloko moko nabeti yo masasi ta otinda su te nasala hey, desha desha kabo me lokola naza comédien otindi nasala eloko moko. So ndenge oza comédien esengi donc obomaka kaka na comédie mpo soki oyaki soda ongo obetanga masasi bomaka kaka na comédie. Bon eza kutu mpo na yo te me commanda Lola Switzerland mpa oza na maa Naomi botala yo kuna na Canada Saint Francisco otala moto na Nzambe Dadi Keto Kambo zala umela batan ebele yaya mama de marque mama de pa de prise oyo ndeko na bino ngai eyo naza Angola awa toyali yali bon omoni awa naza awa naza na medagri soki okumi awa okomona nani Charlie aza wana gentil bele soki aza koseka donc posa kofuta chambre fo ezwa yo kaka Charlie wana omonaka na bamatu alors Samuel Pedro kolo hotel oyo payo oza azala na yo nzambe avandisa yo na fond plein kuna na Brazzaville alors ngai nabimaki na lupango ilandi awa ekuma kuna natuni bana oh, bongo bino bosumbila sado ah, tika mikolo oyo biso toza kolalela loso boza kolalela loso oh, mpona nini yango oh, mikolo oyo toza kolalela loso mwa kilo kilo ça va ah, bongo bana yango mpe baza kolalela loso tala basante mabondi nsoni ngai nalobi no nakesi susu pa ya docteur João mobali ya mama Kati oh, toza kolalela loso ngai nalobi oh, seke loso mpe ezalaka bie ah, nga mpe naye ti nasombi 2 kilo ya loso naye na chambre ya hotel Medagrave nafungoli natomboli matela nasopi 2 kilo ya loso nalaleli yango wana nalobi nakodia te nalali loso lalila loso lalila loso lalila loso ah tukuma na iner nzali bandi nganga nalobi oh, bato oyo bakosinga benyinyanga lobi na ntongo bakoyoka ngai lalila loso lalila loso nzali bandi kaka ngai nalobi oh, nameli mai kio pamba ntongo etani nabimili bango ngai nalobi nge nani mama nani yo olobaki bana balalelaki loso ngai nalali loso ti lelo nzala pasi loso yango eza kaka wana yo olalelaki yango ndenge nini? Nasumbaki de kilo mobimba, natandi yango na mbetu, natie drap likolo, nalali. Oh, bongu te kulalela loso elakisi bulambi loso yango boza kodia mpo mbongo eza te. Ngalobi falo olubanyanga bie yo olobi bulayelaki loso eza foti na yo, voilà. Ouais, merci beaucoup Serge Tata Kibokolo. Tozokoba kaka na président na biso Bidibidi. Papa, lelo bana Kini mpe baleli yo fort, même bana Europe bami na banzonzing, absence na yo bango bamesana bamonaka monaka wana banzonzing. Message nini okolancer mpona bana Poto? Bana Poto, basayangi mwana Hollande naa na Angola wa, natiki bino te, nabosani bino te. Tozali awa na kosalaka mosala, nasepesa bino nde bwanda luka na Congo, mais na Congo sikoyo te, nazongi na mboka na nga mpenza. Donc je nyonso fo elekela po famille nyonso eza awa. Donc baserge Lukoki ya bino yango wana, mbote, tokomonana. Bana Kini. Juda Mandangi, Kas Malange, le grand prêtre badiama kuna so baluyeye na nzazi toyali. Bana Kini boyo. Olivila papa Ndongala Sia, grand prêtre mobala Maazizi na Benfica, yala na yo. Bana Kini, bino mo boti koyoka président Bidibidi. Donc ye Kini sikoyo lisusu de, donc bozele ntina ba 2035, donc akoya lisusu mpena sikoyo te. Bana Kini, bobosana no mwa mokie. 2035 te, 2040. 2040, abakisi su 5 ans. Donc ye moko, donc makambo eza minene nde efe na biso. Lwambo alobaka toza tokocontinuer na émission, tokosola na papa na biso. Et puis nabosani to kopesa mbote epai Igete alonga nzala, sere na nga moko, yo oyebi Nzamba, bamama Junior Anta, yo oyebi Junior Sylvain Anta. Pangamao, Nadine Simao, donc mama Tondo Nkembi, ba mama Olga, donc ba prêtre. Po eza Bilibili, toyebi te bana Lwanda mpo bazwa yo, toyebi te ovandaka no na Uíge to oza na Lwanda? Bon, nga naza na Uíge, naza mpe na Lwanda. Soki obenga osantike naza na Lwanda, tokute na Lwanda. Soki naa na Uíge, tokute na Uíge. Donc c'est comme ça. So naa na Lwanda, doya facile, bakomanda bel komanda ema, donc batransit wana bozwanga pete. Bato baza na posa basala nzonzing na yo, bakoluka yo, bakomona wapi mpo opesa bango mpe chance wana ya kojouer na yo? Mpo artiste esengaka ajoue mpe na bato ya bayebani mpo oyebaki liboso. Bon, mpona kozwa ngai ya facile, oye kaka okiti na komba, oye na nsima wana na tournade, hôtel Medagi d'Or. Donc hôtel oyo kaka moko na oyo ayenda quoi. Ah, donc Medagi d'Or, otali bacondition kitoko wana nde ozwanga pete. So okuti naza te, wana nde obengi na 942 92 73 15, wana nde ozwi. Naza kaka numero moko, ozwi nga mba moko. Ouais, tozocontinuer na baimage na biso. Boss na biso Richard depuis Belgique, bambote ebele. Mosala yango ezosalama kaka. Boss Richard, papa ya bana ebele, babi tokovote yo, tokobanda kovotaka yo kaka ti na lifobo. Boss Richard, papa ya bana ebele, coup de chapeau. Toza nao mpena po eza Bilibi, tokomoshite mpena, tokomi na suka. Toza na secteur na yo, toyebi te bato oyo balanda biso. Papa Bilibili, oza marié, tomoni de alliance, toyebi te papa obota, oza papa ya bana combien? Naza papa ya bana 6, papa ya bana 6. Mwasi na nga Mireille Ntsona, Ntsona Ntina, Ntsona Ntina, mwasi na ngai maa Mireille. Donc Nzambe asunga, kala te tozala na esika moko. Bana na nga baza 6. Naza na Alia, Dorcas, Gaël, Miradi, Raphaël na Sedif. Donc bana mibali mibale, basi 4. Ok. Eza Bilibi to wana mposa toyeba relation na yo na baartiste oyo okuti na Ngola eza ndenge? Relation eza bien, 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 kitoko. Bato tu bayebi ke Ngola monene akomi. Donc nazala mpe na ranki na motu te banda na Kini. Natiki rancune na bato ya theatre te. Naye pe na Angola batu na nga kaka. Donc kitoko bayambi nga bien groupe nionso naleka na asisi ba rep na bango nionso te. Dernièrement to tourner na moyindo donc na moyindo ya film se tosisaki nazela ba monter ba babimisa. Bo tourner na moyindo bien sur bana Luanda ba artistes oyo toyeba ete na Congo oyo bazui chance ya kobima na Angola Babi ozo senga bango cachet moko eleve po opesa bango chance ya ko jouer na ba pièces na bango. Eza kaka te po bidi bidi abima liboso, bidi bidi akanga dejà osala kombo to nini? Ah bon nga landa toli na nga toli ya ya vieux na nga Kungwati Sebastien C8 donc euh, Ayebisa ngai lulendo te, bisenga senga te, ozo comprendre? Donc na bien masta na ngai Francisco Luzala ayebi mutu na Nzambe, grand depositaire ya ba pièces de rechange ya car Francisco Luzala na Kafunfu aza pe na Luanda wa. Donc oyo alobi pona cachet ebele bon nayebi te soki kombo ye nani oyo alobi nasengaki ye mbongo ebele okotanga kombo na ye te. Te kotanga kombo eza propre te. Po nga ayebi na nga te hein. Mais yo moko oza sur que oza conscient que cachet na yo eza likolo par rapport ya ba artistes mosusu. Bon tokozwa nde nini? Cachet ya Werra Cachet ya JB, cachet ya Koffi, cachet ya Papa Wemba heure azalaki bomoyi ekoki kokana te na cachet ya ba, ba heritier. Ozo comprendre? Eya different na ba cachet ya ba cachet ya ba ba nani Fabricas ekoki kokana te. Balobi ke yo otalaka relation te donc yo kutu ata boyebana donc ata kutu bokola place moko donc se ba sollicite yo o jouer pièce moko boye faut tumba kaka kota montant Eza kaka motema mabe to oboyi no kaka na sa motema donc te faut na casser moto oyo na pese kaka prix moko donc ye akokoka te donc po jouer kaka te na pesa moto wana. Ah wana ya nango lokuta po ya ba pièce mosusu kutu osisi kosala boye balaki na bango pe yo kolaka ngo pe laka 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 ozwi no pe eloko te otomboki no pe te po ya nango kaka makambo nde eyaka mosala nionso eza na ba ba consequence na ngo Wana eza ba malukuta mensonge. Na minute oyo oza dispo ya ko jouer na ba groupe nionso bako solliciter yo na Angola? Pona nini te musala na ngai yango wana soki e tomber na temps na ngai ça va soki temps na ngai yango te temps na bango na ngai ekokani te wana nakoya te. Ouais bana Luanda balandi de Kabinda kunene bowuti koyoka president bidi bidi alobi aza dispo pona ko jouer na ba groupe nionso boko solliciter ye na Angola akoya. Bino boyebi artiste esengaka kaka masolo magoro ezala obongisi mwa cachet papa na biso akoya ko jouer akosenga mayi akomata na taxi bobongisaka kaka nionso wana aza penza dispo pona ko jouer na bino president bibi tokomi penza na suka ya emission na biso mwa ba mbote epa balandi oyo bazolanda. Ba mbote roi David Bikuta Mukusa Talo mbote na yo Kongwat Sebastian Ye na nga Samuel Medagli Edo Edoyi Coach Edo eh, noko Zulus mbote na bino ya trop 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 masa na nga Saddam Saddam Hussein maître Che Kevala Cheka Tseka Tseka Che Kevala pa oza na Brésil bosani yo te ya mutu na nga etaka yo Et ozalaki awa heure nionso donc mbota trop awa ozali maman de marque maman de prise donc mbota trop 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 nabosani bino te Ouais, merci. Remy Kilola Major Bisadidi Alpha Bokole merci Merci nabosani te kaka nakopesa masa na nga Diogo Arnold Tombola bebe lokolo batia na Arnold toza ensemble Empera production na Suisse oyebi papa bana ebele continue kaka kosala biso nabosani te Koli Villa na Luanda yo nde moto oza na biloko ya grave mikolo tomonaki eloko ya jaune ekomaki Alex Fumuti hymne national biso tozaka ya kokauka toza na se na yo Jean Ndombele bibliothèque internationale mokonzi ya kamama Shara ouais. Jean Ndombele Shara na Papi Ndombele na Lubango Miyake na kati ya Bengela. Bato no bazoya kala te na Bengela. Ouais, toza bon, tozo continuer. Willy Musheni code ya mboka. Papa na biso ya Willy Musheni, tozo zela kaka tomona bilembo. Machuda Mandangi Nzamba mabor. École Lumani babi ne tombera jamais. Papa na biso Machuda Mandangi. Ba biso oza na posa oyeba mofinoka mabox ezalaka pa nani luka bongo Machuda Mandangi papa ya bana ebele toza na kala te tokomona yo toza pena ensemble na Luanda Alex Fumunsi nabosani te Dona Monica nzamba ba mama toza na yo pena Tony Lubaki quoi. Tony Lubaki ba mbote ya trop. Ouais, toko pena na suka émission na biso na bosani te. Et Safa Bambiaka na Ojaenda, Safa Bambiaka, Jorda Grace Mama Seke, Maître Dele Maboko Mabe, trois fois champion. Ouais, champion Trovada na bosani yo te. Yo nde toza na ceinture wana pena. Check, toza na bino ensemble. Merci. OD Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise.